Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure oyo bolanda biso. Et c'est bien moi, Jessica Wanga, Siko Carré, la perle noire, la reine mère qui gagne. Bayebi, Là, je vois directement, hey, Montréal, Montréal, Dave Tebra, babi yende makambo. Pour mon Jessica, la couleur à beau, babi Dave Tebra yende makambo. Merci à toi, hein. Il a bien la patronne. Mwana Canada ntongo Mimi Alemba. Mimi Alemba. La canadienne, babi yende charge. La patronne. Merci à vous aussi, abonnés na biso tout ya Carrefour des Stars. Babi Carrefour des Stars yango nde makambo. Eh, émission na bino oyo tout ozelaka oyo bozalaka branche yango oyo eh, émission ya kitoko, émission ya propre. Émission na bino tout bozelaka oyo bino tout bozalaka branche ya otala yango showtime babi émission ya solo avec Mimi Alemba babi mwana Canada ya ntongo la patrona babi aza wana bi otia ba moyen na ye en jeu tokende partout tozali information sur net kaka nde toyebisa ya bino information mpe ezali e bilenge babi Carrefour des Stars yango ni somme. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Babi awa nde bilenge ya solo, awa nde ba vérité avec Jessica Wanga na bino bozelaka kaka nde toyebisa ye bino eh, makambo ya Fashe Kalombo. Ata bino moko moto baviole, soi-disant koviole, ayaya biso moto ya mikolo ti to mikolo. Mais pour votre information, Fashe Kalombo est libre hier soir. Sikoyo nayebi te mpo moto baviole, nayebi ke bakataka 20 ans. Soki oza mbongo na yo kosuma, me okota lino na kati ya prison. Soki ata biso moko na yaya totala na biso mo mikolo tozali, toyebi mpe bajeunesse mosusu bakosalaka sala makambo na bango. Mais oyo nga Jessica nazwi information ya totika etika keno yo osala elo moko odimine mutu osala ndenge mosusu na posa mbongo mobali bozalaka ndenge mwasi na mobali. Soki toyebi okoma olingo omemango na ndenge moko ya mabe. La fille ejour wana, so otali WhatsApp, ozwi telefone, bato tu tosala WhatsApp, toyebi conversation ya ye na Fashe ezalaki ke la fille moto abandaki: "Bonjour, bonjour et bonjour ya Kalo, comment tu vas?" Boye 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 boye. Non, Fashe atindeli: "Oh, je vais bien par la grâce de Dieu", tout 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 wana. Après ayoza Fashe ke non, nazokende quelque part ke nasala mo eloko moko boye, mais nasala yo signe. La fille pabi nasala yo signe, nakeno quelque part. Babone na biso boza toujours branché, eh? Ah, nde bilenge solo toka moto baviole. Après ayo oloba akomi so message: "Non, na naposo akutana na yo, yaka yo oza mpena vraiment naposo akutana na yo mosiko." Fashe mpe ayebisi ye: "Ok, c'est bon, nga aza ndako." Problème, yoka Fashe atuni: "Problème, oza na zemi?" Ata ata biso moko moto baviole, batuna oza zemi, sike babimaka déjà. Mponi komema lisumu momo? Pourquoi bafille wana lokuta? Après moi ayesi Fashe: "Non." Ayesi mama Fashe: "Fashe kona tuni oza zemi?" Ayesi Fashe: "Non, même pas, mais tokutana kaka na naposa omona yo." Mama Fashe mpe ayebisi: "Ok, c'est bon, aza ndako wana, tokutana na bapokwa vers 19 heures." Mama oye mpe la fille mpe ayebisi: "Ok, c'est bon, tokutana bapokwa." Après ayo ovanda, ayo commerce, ayo osalela Fashe voice, ayebisi: "Non, place nakendaki ndenge nabima, me nabimi na ngai te parce que nazwi na nga bolembu, me naza na ndako kuna, nabimi te. Mais soki nabimi ka libanda awa, naosala osi tokutana." Fashe mpe ayebisi: "C'est bon." Yebisi Fashe koto ozali makambo osala, soki osilisi salanga si mpo naza mposa okutana na yo, mpo ngai nabimi te, naza na ndako. Sikoyo moto baviole, tobike so bato tusu baviole, bakati ya moto 20 ata Fashe, Fashe nani po bakateli 20 te babima? Bamonike makambo yango eza nango na sens tapisa ya lushu omona te pwani. Obebisa réputation moto après avoir kosala bongo, ozwa nini? Obebisi réputation yo na mobali na yo, po mobali yango so olingaki na bolingo ya solo, lobi oza so mposo ozongela ye, ozongela ye te. Koma biso bafille tokoza mitema mabe. Eh, naoloba yango elebe, naoloba mpona bafille. Koma tokoza mitema mabe. Mobali bozalaka na ye, bozalaka na ye, bovandaka na ye, akabelaka yo, omoni ke mobali amati, akomi na succès ebele, okoka so maîtrise succès te. Ana basi ebele, yango olingi osala okitisa ye. Ana succès na ye, yo moto oyebaki ye. So mpe yo osalaka mpe théâtre, soki osalaka théâtre te, wana yo moto oyebi. Ngai nayebi yo te, ngai nayebi kaka Fashi Kalongo. Eza bien te. So après avoir kosala bongo, okoka nini? Nopesa mwa conseil na bafille, ape naolobela mpe na mibali. Oyebi kozala oza mwasi na yo wana, mwasi no moko, ovanda bino moko, bolinga bilinga, olingi olingi, okoya so na moma viol na mibali oyo bazalaka wana. Mwasi na yo, bolinga bolingo, ozwi mwasi, e tindelanga video, tindelanga photo. Après bobebani, ozopublier video yango, publier photo, oganeni. So osambwisi moto, oganeni. Après lobo ozaza mposo osolisa ye, carrière na esila te, yo nde moto obeba, mpo aza na mposa na soki azongela yo te. Mponi boye tolonga no ide wana mabe tozala yango. Oyaki na mobali, oyebi na mobali, ofingi ye, osambwisi, après ozwi nini? Kitoko te. La patronne aoka makambo te. Jessica wanga oloba ti bafani baleba bino, aloba na oloba binga nde makambo nga nde charge ebilenge Carrefour de Star. Babi yango nde somo. Ah, bavérité ya kano. Ah, nde bilenge ya solo avec la patronne, mwana Canada, etanga la Canadienne. E bilenge, bilenge eza nde awa avec la patronne. Nga nabengaki la patronne parce que nayebi la Canadienne, mwana Canada, etongo. Babi awa nde solution avec un chat, la patronne Mimi Alemba. Babi ye nde makambo na Canada, etongo. Babi ye Canada, etongo. Donc avant d'éclairage ebimi, azala déjà avant bato baya. La patronne aye nde charge. Abi ande solution, la Canadienne. Abi otia bamwene na yange. Abi Jessica wanga azala wana, ngana otia bamwene na yange, tozwa formation tout sûr et net. Abi awa nde solution. Napo mibali, mibali ozwi foto mwana bato, osengi foto na sentiment, osengi video na sentiment, na cadre bolingo, ozwi foto mwana bato, après bosoni kaka mokie, obebisi réputation na ye, osambwisi yango. Obosani ke mwana aza artiste comédien, asalaka théâtre na ye, alekaka na TV, ana baparent na poto bayebi ye, ana barelation ebele. Soki yo olingi obebisa réputation na ye, akoki oyo ozwa motakala ya mwasi na yo bozalaki na ye ya opublier yango, pourquoi? Ogane nini? Mpo ozwa nini? Intérêt ya nini? Komo komi na lisumu moko botia na nzoto na pourquoi osala yango? Mpo ya nini? Mpo tokozala mitema mabe makasi boye? Mibali, pourquoi bozalaka mitema mabe? Osambwisa moto, osambwisa mpo ya nini? Bozalaki nde bolingo, ntongo osengaki yango, oyokaki sentiment, osenga mwasi mpe mawa, atindeli yo. Akozala kotinda yo, ndimi obebisa réputation na ye, pourquoi? Tomeka nano mpe kochanger na eloko wana. Bao basala yango, pardon, botika, mpo eza soni. Po ntango yo osala yango, ata mosusu po amarie, awa na mwasi na ndako, po ntango yo aleka na TV, ase défendre na ndenge na ye ke nasalaki en cadre bolingo, mwasi noko taza moteke, esopa yo, yo moko esopo makasi. Mpo nini basi yango mpe toyebaka mpe kaka ba 100 dollar, apesa wa 50 dollar nde okanga photo, video, otindeli? Mpo ani asombi lopango? Nga Jessica wana osala te, nga na osala te na combien na e namoni te. Ah, nde bilenge ya solo e wana. Nga ngamu nalobi na osala te. Tozonga na moke na masolo ya Fashe. Babi yango nde mikolo eza ata Fashe, mwasi bazalaka na ye, babimaka na ye. So de mwasi de kongo, mobali de atunda ye mwasi, problème, oza na zemi. Soki babimaka ne mpe bongo sans prudence, po mwasi na ye, mpo nayebi ke viol eza ke, nayebi ke bomituna viol eza na makasi. Nayebi viol eza ke moto akangi yo na makasi. Ntango yo bandaki wana, mposa okutana na yo, oyebaki te so okutani na violeur? Oyebaki yango te, oyebaki yango te. Ntango bando obenga, oza na mposa omona ye, mpo oyebi elenge ozwaka kuna, oyebi ndenge azalaka na yo, oyebi ke ya mobali na yo. Sikoyo Obengaki na sentiment ke eza rendez-vous ya mwasi na mobali, fo tokutana eza apesi mpe heure nini, 19 heure ngonga bolingo ebetaka. Ya tozala mikolo kowa sika baje ko yaya e na ndenge baviole yo eza bien te, eza bien te na bato tout bakosa. Pourquoi bokoselaka baartiste ya comédie? Pourquoi? Oyo eza soki troisième fois, soki deuxième fois, so nabosani te. Mpo ya nini? Omoni moto aopela na ye, bomoni moto mikolo ya na temps, moto aboya yango aza te, aboya asali mokili nga Jiska na olobi. Pourquoi? Parce que Fache Kalombo a violé, a violé mpe nani, moto yango a violé. Après toyeba ke no bazala de mwasi na mobali. Yoka soni, ebebisi réputation mwana mobali ya bato. Après avoir kosala bongo, gani nini, ozwi nini yaya? Mpo nini babi a nde makambo na obanga te, naoloba de vérité a nde babi vérité avec la patronne Mimi Alemba. La patronne a ezalaka baviole e bilenge. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Babi Carrefour des Stars nde makambo eh, émission no tout bolingaka, Showtime babi yango nde somo avec Jessica Wanga Siko Carré, la perle noire, la reine mère qui gagne. Pourquoi bafille bokoselaka kaka baviole, baviole? Ndeti nga Jessica oyo, moto abengi nga, donc nabengi na nga motu na mposa koswa na ye, nabengi, namoni kakomona mpe namonaka yo mondi yo moto olingi ya mobali yango e nde namonaka yo moni moto olingi ya Fashe. Mpo kotala baconversation na bino mibale, donc conversation na bino eza ke non, mobali, donc mwasi aoloba bolingo trop papa mobali yango, yo moto olingi ya mobali. Siko yo moto olingaki mobali yango, osali ye mabe mpo na nini? Oza bandeko ya mibali te? So basali ndeko no bongo, osepela? Pourquoi bakoselaka bato? Toka liboso ezalaki Fiston Saisai, bakoseli Saisai ya viole. Biso tout toyebaki eza lokuta. Basengaki baaudience, bapamolia bakotaki wana, makambo ezalaki ebele ebele. Fiston Saisai asalaki prison, avandaki mpe na kati ya prison, malgré asambaki na ye mai na kati ya prison. Pourquoi? Mais biso tout toyebiki ezalaki lokuta. Deuxième fois yango bokosi eso Fashe Kalongo mpo na nini? Leta ya biso mpe, biso mpe baleta yango mpe papa ya mboka na biso Congo, bakoselaka bato kaka baviole. Après avoir koyeba vérité, bafille wana bosalaka na bango nini? Fo kolandela mpe makambo mpe na ordre. So moto oye kaka ke aviole, asali boyeboye na boyeboye na boye, ozwa kaka motu, okangi motu kuna, fille na siko na yebaka te bosanga na bango nini, bakomaka banani mpo na bino? Eza bien te. Lokola ezalaka na nini na nini moko boye ezalaka wana, etindaka bafike akende sala boye, kende sala boye, kende sala boye. Eza bien te. Mpo na nini? Nga na mona eza na eloko moko ezalaka wana. So omoni mwa moto amati, babi te, totina fie nasala boye, totina fie nasala boye. Nga Jessica na osala te mpona mima lisuma makasi mpona na bandeko ya basi na bandeko ya mibali, nakolinga te bandeko na nga basala bango bongo. Donc eza bien te. Mpona nini? Mpo nini? So ovanda mobali, ovanda mobali lelo, ovandi na ye lobi kuna, ovandi na ye kozaki. So mobali abengi yo, bokutana na ye, bose bolingo na bino, osengi ye mbongo, soki olongola zemi, soki apesi, tokosaka viole yo ye na sens neti nga mokolo Jesi nga bakoviole nga, mais fie na kotala befie na kotala mokolo na nga e na bafie nango ebeba e bafie wa mabe, baolokuta makasi kwani mibali mpe baa mabe makasi, bolinga bilingalinga, bokutana makambo mabe wana. Mwasi na moko Fashe Kalombo, tokende tozonga na mwasi no na poto ya ya mpona mwasi no na poto. Siko mwasi yango ntango oyoka otiki makambo no ebeba mpe bakose respecte ko eza bien makasi. Mwasi yango ana vie na ye, ntango mosusu mobali mosusu abala oyo ayebi ye te, mais sikoyo oyo bayebi yo, totala ko na TV, toyebi yo Fashe Kalombo, président ya groupe. Ata yo moko osala mpe kotala te, osala mosala bien. Parce que mwasi yango osala nini wala na mwasi na poto pwani? Bato basalamaka bayebi te ke no réputation na yo ebeba un jour, esalo mabe. Ntango mosusu bakote olozwa mwa 100, 300, 400, baopesa osusu te. Parce que mwasi yango, est ce que opesa yo mpo kotala mpe namoni kaka lokwa mpe nde mwasi moto apesa ye, moto apesa ko mbongo siko pwani? Fashe Kalombo, kanda oza no bongo na respect bapesaka yo. Ah papa, mpo na yo ti mo makambo eteya mibali, eteya mpe basi, basi bakosela bato baviole, eteya bango. Basi bana makambo mabe makasi. Yo ovanda na mutu, yo olinga mutu, yo oza na mutu, après avoir kovanda olingi ye, okoma ofinga ye, okoma otyola ye, okoma odimne ye. Ntango yo ozalaki na ye, oyebaki te kena mibali nozango baleki ye. Ozalaki na kaka bolingo, olingaki ye bongo ndenge aza. Parce après ntango boboyani, okomi ke ye aza mabe mpa na yo, aya bajare mibali na yo te. Na ndenge nini? Ntango ozalaki na ye mabe na ye te. Bomba nyonso amela, koza mpe moto yango afinga moto wana mabe makasi, oa bien te. Sikoyo ofinga moto neti nga moto kanga Jessica wanga, so ofinga osepesi monoko na ofinga lelo te. Oa bien to mabe makasi. Eh, mibali bopusa, boyoka yango, bopusa, boli bilingalinga. Mibali bona bilingalinga makasi. Mpo na nga, bokutanaka kaka na makambo ya boye. Mpo mabe. Bino mpe bafille. So mobali asengi kaka foto moko pion otindi. Pwani? Pourquoi? Nga Jessica wanga napesa bino conseil. Na bafille oyo baza mobali asengi yo foto, asengi yo video ya botika. So apesa yo ba million, so alingako, alingaka yo. Bozala na ye nde bokutana bino mibale, so aza mosika mboka, so aza posa na abengisa yo. Bokutani ye kuna bino mibale, bo moto afilme moto akozala te. Ke otinda bosala asu te. Napesa mpe conseil na mibali oyo baza bilingalinga. Wana mwasi na yo okomi kotondaka te, oyebi bilingalinga botika. Okutana moto mabe, abebisi mpe vie na yo, abebisi mpe carrière na yo. Bandoki baza ebele na mboka oyo, botika. Oza conseil napesa bino bafille, napesi mpe bamibali, boyoka. Soki boyoka nga mbala, soki boyoka nga pe te, ah, nayo nga nalobi yango wana. Merci beaucoup na bato tout bazalaki branché na Carrefour des Stars. Eh, émission bino bolinga trop. Showtime. Merci na bino tout. Merci na bino tout. Merci à toi, hein, mon réalisateur, hein, Dav Tebra. Babi yende charge. Carrefour des Stars ezongi elengi. Carrefour des Stars nde komi na makambo ya so avec Jessica Wanga, hein, mon réalisateur. Dav Tebra, babi yende, soki mona Jessica ba couleur, babi yende. Avec la patronne Mimi Alemba, mwana Canada. Tongo, la Canadienne, merci à toi, merci à toi, la patronne, la patronne, la patronne, Mimi Alemba. Mwana Canada, tongo, eh, Mimi Alemba. Oboyo osali mokino nga jusqu'à wana na kota te, po la patronne azala moko. Mwana Canada, tongo, Mimi Alemba, Charles. Babi otie ba moyen ya J. Eh, avec Jessica on a otie ba moyen ya J. Donc kita partout, dans la vérité. Sirenette avec Jessica Wanga et mon réalisateur Dav Dewa, toza wana mpona bino mpona kopesa bino information ya bien. Francis Matuidi, eh? Na Australie, place oza na biso bambote ebele, eh? Napesi bato tout balandi ngai, napesi bino bambote. Merci na bino tout, mon papa que j'aime beaucoup. Hein? Papa José Ndele na Paris, napesi bambote, napesi Jean-Marie Kabengele, napesi bami na nga tout, Sarah Jema, Sarah Omba, Priske Yenga, Marina Botamu, Marina Malembe, napesi bambote tout, napesi ke ma star Lolita Mbemba, mwasa pembe, napesi bambote place ozali, napesi bandeko na nga tout, mon maman que j'aime beaucoup, abota Jessica Wanga, maman bébé Samba, hein? Et mon frère aussi, José Bisekwa, Grâce Bisekwa, bayi baleki na nga, bandeko na nga ya kati, napesi bino bambote ebele, nalela bino trop ya trop, bosa tellement ebele, napesi yo Shadrack Boka place ozali, ba gros bisous. Rigen Dongala, yayo yango wana. Sans oublier Maman Julia Akan, hein, ye na bengaki maman sociale, hein, Maman Julia Akan, maman sociale, maman moko bien, babi aza wana. Oyo Jessica wana wana posa kabelo, wana posa talon, wana posa pantalon, bi Maman Julia aza wana, Maman Julia Akan, maman sociale, Deborah Mena, Shekina Mena, ya bino yango wana. Nabosani bino te, naza toujours wana. Clinique de beauté Happiness nde makambo. Mona Jessica ba couleur ya bela bi clinique de beauté Happiness nde makambo. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement na Carrefour de Star TV. Babi a nde solution. Ni miso bino tout bolela showtime. Babi awa nde makambo. Quant à moi,